Bonjour, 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 bonjour. Bon déjeuner de ce matin. Bon déjeuner de ce matin. Bah, bonjour, bonjour, bonjour à tout le monde. Bon déjeuner. Voilà, bon déjeuner de ce matin. Voilà. Bonjour à tout le monde. Voilà, j'espère que vous allez bien. N'appelez pas bien. Tout va bien. Voilà. Kola la kola mouka, eza ma kasi na bisote, eza li pon na nzambe. Ba bonjour, ba bonjour, ba bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre. La danoise, bambote ebele bisika bisubino, boboto bondeko, na kati yama, bota na bino bandeko nanga. Voilà, toye na tomo ya lelo, toye ko souhaite ba bon service, na ba oyo bazo kende moussala, bonne chance, na ba oyo bazo luka moussala, voilà. Bande konangai ndenge kala tozo kende malembe malembe na makambo ezaka kobima se kobima na makambo itali kofi na ndeko mwasi na kombo ya Cindy Lecœur. Voilà makambo ezobima ebele nyonso tu oyo nga na kwanaliza ngo ezali donc source nango d'abord eza ndenge ndeko na biso mobali Kofi Olomide amemela ki vina e. Amema ki vina e ki toko makasi te. Wana toko ki kocha mai na munoko te. Tango amemi vina e ma be. Balobi le salaire du péché c'est la mort. Mort e koza la ka fiziki te. E koza pe mort spirituel. E koza pe mort financière. E koza la ba mort ya model na model. Mort tam sousu ya nini ya reputation na yo pe. Parce que au même vie bien te réputation na yo baby eza ni wa ya réputation eza kaka ni wa physique te tant ba mususu ba kanza ba bi a na sali mabe na kufite mais au kufite mais santé baby yo au kufite mais réputation na eza ni sou kito côté au kufite mais makambe comme bimela o ebele ebele et puis et lo comme sususu ezali o ndenga na zo mona pe Ali a pe a bomba mi na sima ya makambwana po na ko reputation pe ya kofi pe e beba. Parce que ba o oh, leloso omoni ba ba tu wakomi ko bima boye ba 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 zali koloba e bele ba ba ba, ba nati londole ba komo bima e zali nyo sotu wana fwe zala bango pe ba zali sima ya alia. Lemsu alia pa tindi bango te. Mais boye bikande bazala kaka bamsu bazali ba fan ya nana bamsu ya niki bamsu bazaba ba fan pe makangu mususu pe afali bamsu ba bazama ba makangu pe ya mosi tel ya mama amazon bamsu ba bazaki ba madon bande konangai eza kabongo yango bomoni makambo nyoso na divorce na bango pe ndenge yo kobimana ndenga catastrophe yango ne eza nango bien suki pe bo divorce ko bomba te prononcer divorce na bino na ndenge moko e ya kimia ce qui Kofi aloba kango deja na ba, ba interview na e te ngai na mama limia vraiment kopi si la totika la kapo na bana belem soupe ba biloko e komi ko bima ko finga finga sindi e ne pe ko zalade yango pe baloba ka te to bomba bilom sou ba bile marié soit honoré de tous ce que Kofi faut ko loba pe na batu batu ba yaki na fête ba marraine na bino ba parrain na bino ba nani na bino ezate ate to bomba secret maintenant yo bombi secret côté musu pe na musu lingo remarié au ko tout la paix parce que wala ta kali babe na ngo il faut ko annoncer ngo ko annoncer eh fête te me ko annoncer que en tout cas biso to zakali susu te ba musu na e ba rate po ni boka ka musoni eza biloko eza ba circonstance a vie e komaka parce que ce qui Kofi a mpona nga ba non sa ki deja banda kalato yeba mbele ata lelo makamba sindi e bimi boye enyeke zape na ampleur ya boyete nyonso e kosangana na koyeba na shock wana ya koyeba ke non mama limi ya sa kenda alors siko ba banati lokole lokwa bana basi na bango pe basa ba kindumba na kati ya bandaku ba bima pe na mibali ebele e komosa bango pe ba shock eh lobi lobi pe mwasi nanga kokende lobi lobi likampo e koya parce que moi si ata na ti londole wana bimisi ba voice wana. Yo kati moi si wazo kumi sa wana na tuni mbea eloko nini sinji alati. Na kati ya ka bimi na noisette. Ako bima pe na noisette sani.
à cause de l'émission de la noisette, dans la chambre, dans la salle d'émission. Et c'est le hôtel. Et bon, là, Kofi Abin, ça va danser, c'est à moitié bien. Tant que maman tient la moi, la paix à son âme, va danser, c'est pas ça, bien, à Mitakala. Va danser, ça, Kofi, tant que Babina, mi peine, n'y a pas de banda, bon, le bâté, pourquoi? Quand tant que Sindia Bimi, bon, à comme il y a, ma belle épaulée, bon, vous avez ma belle épaulée, bam, chroni, maman, combien, bah, ça, qu'a des missions, n'a pas de sénat, mais qui est ma belle épaulée, ma belle sans soutien. Et ça, mon tel bosso, à l'équipe, il y a quand même un ma belle, moi, il y a un dégénie. Oh, il y a ça qui est soutien. Bonjour, mon ami. Il y a la communauté. La communauté, c'est un bébé. Mais il y a un petit peu de stable émission, il y a à l'aise. Parce que si on a un peu de temps, il y a un sérieux. Bonjour, il y a la thé. Si on a un peu de finger, baba, on a un finger, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Merci, tondi. Bolingi toujours là où batu bazo finga baninga. Ye papa mkolo bongo nati wana lukole. Bo mwani, bo kondane kisi njowati. Nzaba pesi nino réponse. Nan makambwe sirte, mani kena abimite, nzaba pesi nino réponse. E pi oyo bozo sala. Bozo bake bozo komisa susu, sindi mutema makasi pona manike. Sindi kanga motema pona manike wana avant daka kuna ba conséquence o nyo sotu ne bazu finga yo ya futa yango parce que yepe muta yaki na ba ko finga wana yango moto epeli parce que nati lokole o yeba banda kala sindi bima na mibale bele o yo yebi o lobi pe mibale batu ba yebana cela veut dire que moi mon sona na chance mais pourquoi ka koloba moté pourquoi tonga ka moté. Foto nga uka siko tongo ebi ke manika zane sika pasi. Oyo soke yokani ezaka kupesa lisu manike pasi. Antuka nga konsey na upesa ke la justice soit faite pona manike. Fo justice sala mapona ye. Parce que trop c'est trop na kofinga na kati amboka na biso. Trop c'est trop ya ko denigre bandiga. Nga fumana za contre ba odio wana ya nati wana. Na yoka ki yango lobi, sa ma choke. Bana mi bali boko mi ba songi, songi loko a ba ambasi. Meme koutou bana basi to yoki ba mote ba odjan de mwane bimi. Yotan yo yebi mi bali katre, tanga bango. Siko yoko sala pe nini, nga loko zo kamu sagaye. Meme sindi abdima, nga na zo kamu, ba pase na bino. Mi bali katre za ezebele. Eh? Ba, baske ba bala ete, ba kopen. Combien de fois ma fille de jeunesse va changer ma copain? Même mi bana na bino mona kacha banda. Va changer combien de copains? Tant sou koutou yo yebite. C'est quoi? Ils ont problème ni. Abele pi azape na sidate. Azape na cancer de ya vaginal. Ke ou azu mi bale bela sui cancer. Na bino bat koutou bozala msou na bana ba lesbienne na kacha ndako. Ba msou bozala bana ba pene na kacha ndako. Na sindi mouta chanja bibali 4 kaka. Nga wuna kateka ta 12. 4 pa nangeza 0. Na jeunesse ba mouto mouna zui kope. 3 mois simo e simbi na mouti. A zui ne kope ne mousoutu. 3 mois tine lo a epa zui mobile. A li mouni ko tout atolo. Bwa mi te mama be. Bwa mi te mama be. Mwana mwa sindi mwa sala binoni. Ali ya mwa pesa binoni ni. Parce que ba te belé ba leka pa Kofi, ba se belé, ba grande sœur na biso belé ba leka kuna. Est-ce que Kofi a koza na mwasi ya mwana mkelo kwa sindi? Na ajine ye, mwasi ya Kofi, faza na ba 65 ans pe, même pa 63 ans. Ngana ye bi ba toa génération ye ba kamaradi na ye, ba se na bakona kacha ndako ba koksi 60 ans. Hein? Même il est le père son âme. Moi, c'est assis pour jazz. Notre soeur, moi, c'est qui t'a père son âme à Koufa. Le père, il a 60 ans. Azaki, il a 63 boy. Il y a un abisso. Sikol. Il y a un abisso qui est un abisso. Kiwana, Cindy, c'est sa fille. On est quoi que la koutou Cindy, mawa. Bana, on attend que n'y ait pas Koufi. Baza capturé. Na pouka tu yako sala live, bo yoka ba danseuse ne ba a cœur ouvert, ne ba fungoli ne ba vivra pa Kofi.
Bonjour, mon attaque situation économique qui est en bon cannabiso. N'est-ce pas l'économie qui a passé? Il y a quoi exacte, il y a quoi l'acte exacte? Ok, pas musicien, mais on a logé. A zo lei, a zo lei, a zo pe son bon, fouta son ba, moi ma fouta, zoto elle mba lima. Yo kan so ko pesa zoto te. So ki bilo bozo e chance, yo nati lo kole, so ki moi se na zo a chance ou bala e, so ki ba le ki non yo so ba zo ba chance, ba bala ba o san, ba za la ba okasyon. Komi san zambe, o lio sa la ba odjo ya ko imilie mouninga. Eza ki to kote. Yé kofi nenga baby sa ba fi, nenga bima bima na ba fi, bele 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 bele. Yo sko da souwe non na moutouna yo, nati lo kolo ni kofi a solde moi sa vierge. Hein? Donc yo nati, et puis yo bozo, bo finga rabiso ba kroni mama, ba suki ba kroni fwati, bo tange la yango te, yo moutoubendo tange la yango. Oyebi ke ngana na domaine wana na situation oyo et lo ko nyoso na kobimisa ya mabe po na kofi ou bien ya malamu po na kofi e ko sala beze ko bima. Pourquoi pas ko garder silence? Nyeti ba papi mboma. Pourquoi pas ko garder silence? Pourquoi ka fo loba kaka otonga kaka? Donc li kambo sali na biso kutu to tangela yango te to ko sala yango te. Si vous avez audio, wana, okay, ko tonga, wana, pa muto ke tongo, ebike, olinga ipenda ke ekome la kofi. Bandeko ponanga, mwana mobali wana linga ke ekome la kofi, paske yebika za kamarade ya kofi, asolo la kana kofi. Si vous ponani yo, ke noko tonga, e pa muto, o yebike, mikolo ezali, problème eza. Eza ki mote mamabe, eza vraiment na communauté na biso. Eza ka pasi bandi konanga. Bo sa la tension. Bo ye ba nan yo zo lobi la makambu ya ya. Mukini e bebi. Toko yango zo mona poazo zo tambo la na bilo kwa boye. Siko soki mbaza pe mwa mbana na bimisa ki ne pa ngote. Kofia yo ki yango nati. Ba zo lande la. Oka nan zela mwa si yo zo kumisa. Na tuni mwa si nanga. Nan zela na ye kaka. Bako chelo pe poazo kufi. Sepela batu bas bimi si odio bazo sepela bazo finga kofi bazo finga sendi eh bimi eh mi bali me batu na pe bozolo bawana na batu bozolo ba bino mo pe bosa be misio ba niso ba landi ba seve na bino baba niko bimi sa ba seve bima au ya batu ebele eleli sa pe mboka ba msupe ba botu la mi bali ya batu ba msupe ba bota kava babala ba msupe ba salaboye ba msusu. Biso nyo se to ana passé. Et puis y a kitoko pété. Mais heureusement, nzamba lo biso sali repentance a limbi si yo. Pour nanini boza mote mama ben na sindi. Mbili a bel, a kenda kap e pa rochiro. A kouta ka rochiro na mwa site. Bo komisa la mama mbili a bel, pourquoi? Mubulo ya saliti na libanda, le lo kouta bimara na indien. Si vous maman bili a belle, vous avez un peu de vous finga été parce que na époque na e biso to a bat oyo to tan ou bango ba oyen bat ozala ki na ba ajo bino bozo finga finga bat bino bato bo kumiko finga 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 to tika na ko finga maman bili a belle te po to kola ki na respect et puis c'est sa vie et sa vie na ye moko maman bili a belle ninge kene bongo bozi kaka wana. Ba DS wana baza ki basi na iti. Oyoka ba baloma na DS mabe. Eh? Papa ou mba persona. Abi aboti na batu ba danse zu kongye. Memi na ba o azobe nga ba fioti fioti. Aleka bango aboti na bango. Eza mutu na mutuaza na vina ye. Alinike vina nge leka boy. Eh? Vina nga ele kaboy. Ba msupe kana mubulu wana ba bima ba papa wimba. Ba yape poto. Eh? Bata oke jazz wana. Na batumu nani na muziki ya mbo ya nani. Ya zaiko. Ba sinde koma hapu kwa. Baso bima bango na bango. Eske sinde ya zamu talibosa bimi na patrona he. Ba fiyo ba teka hapa ba libane. Na ba magaze wana. Ba bima wana ba libane wana. Eze loko kwa encourager te, meza eloko mutu yemoka lingi vina eke ni bongo.
pour nous montrer que si nous avons un peu de capacité, à ça l'interview, le bicoutou, malinara na boya nangai. Kofi pa linga kangai te, malobi na men na jimi, na regreta kapete po na nini, na jima. Adima ki ye moko bande kunanga. Communauté andenge nini oyo. Ba via bana na bino. Eh? Surtout ke iba, ba mame bele na poto wa bana na bino, ba sala ka ba misala ba, yako, yaba sex. Ezala ba internet. Nanda ki par ba viwana. Si vous avez bandi ko landela ko ba vie abatu. Combien de ba vie abatu boko bébé ça? Combien de foyers abatu boko bébé ça? Et ça qui tout côté bandi konanga. Si nga bi manami bali ça, abi manami bali 50. A comme pas Kofi. Et Kofi a zo mérité a zo pe moi si o ba salé là. Bon petite fille a zo bi manami kolo bolo bi azaki moi sa watat. Si ko moi la moi sur bobé ta li solo na été comme ka Cindy, Cindy boti ka Cindy. Asale bino loko ta finga kabinote. Nati lo kole yo somo na singa leke asale mission. A kretye yo, bia kretye mwasi na yo. Poni mote mama bebo yo nati lo kole. Oza mote mama be. Bande koto kine to yo ka. Ojiango, nazo kende usala. Mote ma ya mabe abonanto mouni angote na kacha kominote. Moyo kana odwa mwa mbangu mbangu lokwa natika na mwa 10 minutes yo ke musala ya wana mbozo natika na toi tu peux te permettre de traiter un vieux comme ça de Moi, c'est la petite tenue sans soutien. Là, vous n'avez qu'à nuisette, mère, avec la nuisette, tes abablots, moi, ils ont rappelé mon assain veste. Bon, moi, on dit nuisette, pas tiens, on peut avoir sans costume, oui, je me souviens. Mais c'était démesuré de la part. Mon tabou, ça n'a pas collé en ligne, on est là, bah, bisous, que vous te stockez, moi, petit, moi, 30 ans, on a bazou, on a un mois, c'était moi. Mais Kofi, il a 66 ans, 67 ans, on a moussa, moi, sinon, mon beau, avec qui vous avez un écart de 33 ans. On sait les jours, on est pour attendre comment mon bali manque. Chance pour Yébi manque. Mais tu as un monde dans nous, les Naébi 4. Globalement, on a une réconciliation de comportement. Au lieu de dire que la réconciliation n'a pas fallu dans la loi. Il y a un amboise, la tigre dans la. Amboise, on a un attendre à Rayo. On dit que dans sa médiation, tu es animé de bonne foi. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. On sent qu'il y a une bonne foi de ta part. Et ce qui est bien, en bon terme, ce qui est rare, la musique n'a pas été passée en conflit, il y a un bon terme. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Il te respecte pas. Voilà, bande konanga bosi koyoka, ndenge azoloba, ola mousi mwasi, bo yop vie à 67 ans, bande ko, l'amour ezana HD,
jalousie na bolingo ya pas d'âge. Au fur et à mesure que tu as cola, au zoom à l'oukwa banati le colonne à balaxa, bazo mou et baza maïele. Mais l'air n'a zo ka ba dire nae, na monika za zoba, a forsa nae kaka, a donc sagesse exacte, hein? Intelligence exacte, instruction kaka mtezali, atteigne moi ba classe nae. Mais normalement, il y a un sens de sens. Donc, il y a 67 ans. Donc, tu vas voir que tu as laissé moi si tu as fait des bêtises, abîme. Au contraire, dans l'âge, il faut qu'on soit trop jaloux ou bien trop jalouse parce qu'il faut qu'on soit vendu dans mon tour. Il faut qu'on soit sur ma casse. Il faut qu'on soit sur ma bête. Parce que, il y a un peu de mémoire dans la souka. Il faut qu'on soit atteindre un projet pour qu'on soit chité ou koufa. Nous avons côté la profite, confie à sa ma bébé, la bébé se va viser ma fille belle. Mais le congrès, ça n'a pas ses appels à Cindy. À sa lionini. Ce qu'on a dit, on a corrigé la confie. Tika ba Cindy. Tika passe nae, on a le côté passe nae pour sa moni. Yondo ba la vierge. Yondo et bisou qui moi sur nos cosa kayo. Yo et bien sou moi sur nos rendez-vous en abîme à peine à confie déjà. Yo y est bien monati. On a tout à tout le néwana. Et puis, il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Alors, pourquoi les gens qui ont été en train de faire des choses ne sont pas des problèmes? Quand ils ont été en train de faire des choses, ils ont été en train de faire des choses. Ils ont été papa, tikala papa. Muta tangiso atangiso ben gras société ben gras bon même baka batuka bazala ben gras même il fallait na kofi ba yoka nte za problème na bango tant que soso pa le ka ke pa kofi wana ta dinga za pe fali o azate on ne sait jamais zo boza lobani bakata bataba ba mami watati andi maka ba sacrifice na kofi pourquoi le londe komi fali bolika kotia ba problème na musique na biso. Toujours ma problème. Parce que problème est zate. Fali na makambo bozo tchaka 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 e kaka. Place ka makambo ko bima ya kofi fubo tchaka komba fali. Lelo yom to bimisa komba fali. Oyebi moutouana zaka a cheval ya bango mibale. Pourquoi ko tonga kofi e panaye? Pourquoi peut-on penser qu'il n'y a pas de maman, qu'il n'y a pas de kanate, qu'il n'y a pas de boue, qu'il n'y a pas de boue. Et ça qui to kote ya ya. Et qu'on fout à yon ni na ti lo kole, si ko ozui ni na vi na yon. Ndengo o fingi ko esindi. Ozui ni. Bise toza basi nga na konji mamo te. Bise toza ba passe bele. Te msou kout o yo tengi 4, te toza na mo sa. Nete a batute. E a ki to kote bandeko basi, bino mat bozo beta, bozo seka sindi. Au contraire, bino moko, surtout ba danse, ata danse zi moko ko seka sindi te. Bino nyo so bo bimana kofi. Bino nyo so tu kofi an so rabino ka ndenge moko. So ki mama li a ye. Abandoko abnani memi sindi. Abandoko matana do na bisi. Eske abandoko ke na voiture spéciale. Mama li a so ka koti nanda kwana. Bino nyo so tu bo beti konser, bo beti esivi. Kofi ye wana zui voiture abimia ke ina mama li nya. Abandoko ti ka sindi na sal. Bise ye bo koti na sindi. Ti bokei, bake ba tiki sindi pas avant daga, bino boke pou vanda na ba chambre tina bino. Est-ce que bandaro me ma sindi na voiture spéciale? Eza pasi na Congo tu pe, yo kanti me ma sindi sora zagi na poto, a omdima zala e ba kofi, a zala na liberté limitée, eza ba souffrance a pays, il faut pas kota la pays na biso ke, ça va mal. Bandouba ba kome bele, biso kota onto aba na mike, mboke zaki koutou ça va, mais ba londonien ba zaka toujours na ville. Bongo lelo nandenge mboke komi boy. Oko kondane vraiment kaka moutou nandenge wana bala kouta ba 10 ans. Bazo kende ba, bazo beti sa. Bazo se dya mi bale bele ba o beti sa kwa konu kambon. Alors sindi koutou atye mongongo nanje. E pi azo bi manan moubali moko. Ale bozo finga e. Arrete. Surtout so za mwasi, arrete. Le femme forte botika sindi aza femme forte. Azo luka liya lata mela. A bota bota te sa problème na binote. Bino boye so bana bino ba obota. Boye bi so ki ba koko na bino ba obota. Boye bi. Boye bi so ki bano bo boti ba zana long vie. Bino mtu bo desidaka. Bano funda pamba pamba bo zara nango. Eh?
Le fond doit pamba na bala, na zamboye, ngaïne boye. Le fond doit pamba. Attends, mon dirigeant, mi bala, la mouna katanda, le fond doit pamba. Et ça, biloko a pambe koleka. Biloko e zangatina. Biloko kanti mo zap toza banane. Toza biloko e zangatine koleka. Sindi koti kamani kete. Nyo so baso finga, ou pona ye. Et puis, bon, si on a répondu, on a dit le collègue, à correspondre, on a te. À quoi y a te. À ta botelle, on a 5, 8, 10. Bon, y a pas de bundi sa moto. On a bâti, on kangi, on a bâti, on a bâti, on a bâti, on a kangi, catch. Na kokufa na ye. Ne si on a kangi, manike. Bon, y a na bine belé. Bo finga. Me oyo biso to kangi kachi wana. Ye wana to kangi ye. Ako zara kuna. Tako tabini leo na pokwa. Ma yoki solo a prison. To si to kangi kleboa. Plus azala ki. Ako ma izo ba zoba kana ba kraka bwiti. He kofi nga kutu ozomona na mbelie kacha lia yangope kata ya gode nga na kukote la lia pona nini vio toeba na bada 17 ans alela ki alela epwali akome lukwa papi lukwa mutalia kate matamite amabe botika sindi akendo luka kop nae eza kop nae. Grâce mbizi yo. Yo zo finga sindi. Kindumba o yo sala grâce mbizi. E kukani na ya sindi. Yo penza grâce mbizi nga na kompo na kote. O ya na kukota makamba ba kongole. Na nini. Na bino pe ba kipopesa ke akse. Yo zo penza ko finga sindi yo. Poto mtezo kosa yo. Mbongo sindi ya nangu yosa nangu. Nzambe na ngayi. Kasi bizi yoso finga sindi. Poka msanda ya bandiko pardon. Eza bo mate. Na kena nga msala. Boti kamalan. Me anati lokole. Esopi yo, esopi mwasi na yo. Tambola na keba keba. Melamai na keba keba. Lia na keba keba. Omoni, kamuto tineko diyo. Yewa na kamuto chelo pusier. Oye ko mema yo. Kidi biyo kwa yi boom to leli yo. Yo. Yango bozo mwana ba poazo ezo renye. Na Kongo. Pona makam na bila bitonga tonga ba songi songi. Se pa tout le monde eh. Azana posa ya ko zong se la bino ba réponse. Kanda kaka chelio lo kwa mabe. Oke yo kufi. Boko kufi bele na buzoba. Mwa batu nyoso baza ba okasyon. Mi bali nyoso to bala baza ba okasyon. Basale la bango. Yo moko nati lo konde mwasi na yo. Basale la ye. Atrisha la pe nandaka libala nenga zawana. Ozo lande la chine lamba mutalati. Atas ayako sa l'emisyon na segre na chambre na ye. A repondre. Yo problem na ona kati zani. Alati nuizete. Vie penza. Alamusi mwasi. Ba emisyon alamusa ki ye. Ti muto asokoli. Abongami. Eske liya ayako sa l'emisyon. Azaki na azaki makiye. Azaki na poudre. Ato boama. Boama ele mikuse. Eske sake mission na 5h di matin. Même nga na ebi. Naza na pire master nga. Asa kabe mission ba 4h di matin. Ba 5h di matin. Zara deja matiye. E sa akani. Non. Congolais to change. C'est pas normal. Moi je n'accepte pas ba finga moi sindenge wana. Surtout ba ndeko na biso Congo ba olu ka vina bango. Et si n'y a pas de copie, na e. Na copie, n'y a pas de bonsi famille, n'y a pas de bota, n'y a pas de famille, n'y a pas de. Yo, nati lokole, n'y a pas de nini, n'y a pas de sombe la moisina. Ba classe, botanga ya pambala. Bandeko, merci, a boti kamala. Bonne journée. Partagez, likez vidéo, s'il vous plaît. Bye bye.